mbote na bino banso bamaa batata bandeko balandi ya 3fw rdo katopacom mpe balandi ya kongo bololo antoukas topesi bino banso bayenge bayenge na bino banso bambote na bino mpe balosako na bino banso bamaa batata bandeko toyei lisusu na ntongo ya lelo mpo na ete tokoka solo penda koinforme bino bamaa batata bandeko lelo ya solo mpenza ezali mokolo mwa mitano ya mposo mokolo mwa uh, zomi na misato sanza ya zomi mobu ya kto ble na zomi na 7ambo bongo tokomi na ngonga ya zomi na moko na miniti k mible na mwambi awa na kati na stidio na biso ya radio ctopacom bamala batata bandeko ya solo mpenza ezali wa bino mbuta bopele ya solo mpenza toyei mpo na koinforme bino mpe kopesa bino mai oyo le grad mtre de la saese kongo fumomanda asemi akomi solo mpenza na kati na eh, kongo dieto ezali biltin dinformation ya bundudia congo alor na yango bamaa batata bandeko yango tozangaka te mpo na koya mpo na kopesa bino korelie bino message ya le grand matre le grand libérater le grand resista mokitani ya fumuki mbango na yango bamama batata bandeko na ba information toki kopesa bino apart nospa congodieto oyo tokotangela bino ezal lo na lokuta ya bapaya na français mpe tokolimbola bino yango solo penda na lingala oyo ezali lokota ya etat autonome ya mongala mpe ya mongoli alor donc euh, euh, na yango tokoya kopesa bino lisusu euh, basango oyo ezali koleka solo mpenza na republique democratique du congo alor bamaa batata bandeko bolimbisi na video oyo eutaki koleka na mokolo malobi na likambo o etali so0 mwa kokoso ezalaki makasi alor tozalaki oblige kaka tosala vraiment émissio euh, po topesa bino euh, euh, vraiment profecie yavoluz kimbangu yango wana antuka son ezalaki mpenza malamu te na bandeko oyo balandaki bolimbisi mpo na yango mei l essentiel kaka esengelaki to koka solo penza kokomemore 66 aniversɛre ya bozongi na molimo ya volus qimbangu alo bamaa batata bandeko ndenge nayebisi bino ete tokosolola bobele sije mibale ya liboso ezali likambo etali informatio ya kongo duxme ezali informatio ya les grad mtre fomomanda yasemi a, a traver kongo dieto oyo ezali billetin dinformatio ya bunduli ya congo na basango ya kongo bamaa batata bandeko informatio biso tokopesa bino oyo mpe bino banso boyebi oyo ezali na surpluse ya moto moko te moto moko te akozala vraimen surplis na yango oyo donc n kolabo na nkombo ya nanga oyo aoti kopesa deklaratio naye alobi ete donc baelektio ekozala na anee oyo te mpe anee proshaine te mpe anee ya 2019 mpe te mpe elingi koloba ayebi te ana mpo na baoyo bazelaka baelektio mpo na baoyo baza ka na kati na rassemblema oyo ezali blok ya bakolabo e ya hipolitica nambe mpe na idps oyo bazelaka ba, ba electio baza kokosa bandeko na biso babe ete dele na bango ezali donc e deb 2017 wovana vioka bakosaka kaka zoba kasi balobi na bokoko na biso libenga ya zoba batiaka yango mbala mibale te maboko mbala mibale te voila bamaa batata bandeko biso le resistant lekombatan toyebaki yango dejà depuis longtemps ete baelektion ekotikala kozala te mpo na nini baelektion ekoki kozala te bamala batata bandeko basalaka ba elektion na kati ya kolonisatio te obi tango tozalaki kolonise na la petite belgique jamai ba elektion etikalaka kosalema baelektio esalemaki ntango toseliberaki tango tolongwaki to na colonizatio belge nde omonaki bandeko ba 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 na biso bayi politike ya mboka bayeki kosala baelektio epa wapi mokonzi ya liboso ya republiu democratiue du congo na nkombo ya mbutakasavubu nde oyo alongaki baelektio maponami alor na mosali na ye oyo alandaki ye na kombo ya lomumba voilà ba élection eyaki kosalema tozwi président mpe tozwi premier ministre alors gouvernement esalemi wana tango la colonisation de la petite belgique esiraki et, et aujourd'hui nous avons la deuxième colonisation bien, je dis bien jeae pasje ne manche pas mes mo Mes chers frères et compatriotes, saisissez-moi saisissez très bien, je dis ceci, nous sommes dans une deuxième colonisation, la colonisation tout Rwandaise. Je dis bien la colonisation tout irwandaise. N'ayez pas la honte de le dire et n'ayez pas la honte de l'attendre parce qu'elle est tellement visible. Nous, a, nous sommes... Dans une deuxième colonisation toute Rwandaise, c'est-à-dire le petit Rwanda qui vient remplacer la petite Belgique au cœur de l'Europe pour nous coloniser. Alors, devant la colonisation toute Rwandaise, est-ce qu'on peut aller aux élections? Mes chers frères, chers compatriotes, on ne peut jamais aller aux élections avec la colonisation. Qu'est-ce qu'on peut faire à ce moment-là? On, nous devons d'abord combattre, détruire la colonisation, se libérer avant tout, avant de passer, n'est-ce pas, dans la deuxième étape qui est celle, n'est-ce pas, des élections. Malheur, malheur à ceux-là qui pensent et qui tiennent toujours vraiment dans l'air caboche et que donc nous aurons les élections avec qui. qu un touti roandais un sujet roandais mes chers frère dans tous le pays surieux du monde lorsque le pays est colonisé par un autre peuple par une autre nation cette nation ces politicien de cette nation basaaani il vont tout simplement organiser donner des propos serier au peuple pour qui puse nopa se mettre comme un seul homme pour combatre l'occupation pour combatre la colonisation tango tolebisaka bino tango isook Nous sommes dans une deuxième colonisation. Infou Momandancem ne cesse pas de le dire chaque fois que nous sommes dans une deuxième colonisation, qui est celle de euh, tout -tirouanais. Mais alors, qu'est-ce que vous attendez lorsqu'un pays est colonisé Vous demandez à ces gens-là qui sont venus vous coloniser de vous organiser les élections. Vous croyez sincèrement, je me demande, je vous pose la question, vous les délits des PS, vous des rassemblements, vous croyez sincèrement que les occupants, les gens qui sont venus vous coloniser, ils vont se mettre au travail pour vous organiser les élections, les élections dans lesquelles que vous allez les gagner et les chasser. Non, vous êtes en train de rêver, chers frères et sœurs. Dites-nous la vérité. Vous êtes pour la colonisation et vous n'êtes pas pour le peuple congolais. Je vous demande ce matin de réfléchir, de se mettre comme un seul homme, de quitter votre position ambiguë. Qui fait que notre peuple puisse souffrir. Mettez-vous à côté du grand maître Fumoumon Dansemi pour combattre la colonisation et détruire la colonisation. Pas seulement que combattre la colonisation, mais détruire la colonisation, décimer la colonisation. La colonisation, on ne peut pas avoir. la complaisance avec la colonization bamama batata bandeko mboka ezali na kati ya kolonisation tokoki kokenda na maponami na bato oyo bayi kokolonize bino te ipoliteka nambe al jose kabila setain touti roande le député européen adisa isi au parlemat européen toutle monde a entendi sf les journaliste okongo nose pas releyer le message de se député okokuta bajournaliste na kati ya kongo preno leka ya mwa moto ya pambalapambaloyo na nkombo ya ka bongola ya bango ya nini ya cctv kaipalee lokola mwa mpuku bamaa batata bandeo ce ournaliste coma imenerve sinceremebamaa baataado Il pense queil parle français il devient n français malheur aux, aux ignorants dangereux le sov souri vatona kanaka au lieu de releyer le message de ces députés européens qui a osé dire à autre fois au parlement européen et que le pays congo est colonisé par le petit pays aelee rwanda eqe le congo a besoin de sa souveraineté nationale pour décoler mais vous nous parlez tout au longuel de la journée des, des élections mais pourquoi vous êtes en train de distrar notre peuple alors bana con congo bana mboca baoyo wana nyonso baza ba enemi na i botelema bino banso nsima ya fumu mwanda nsemi celui ki ya la cle mpo na kosilisa la colonisation touti roandaise dans chaque pays sure du monde ya toujours un leader carismatique oyo peple asekonfiaka pourque batindika ye azwa mabundeli spirituel physique oyo azal na yango mpo na kokombatre la colonisation toute roandaise Mais souvenez-vous, mes chers frères, je sais, nos frères à l'époque de Kassavubu, de Lumumba et les autres, ils n'avaient pas des armes, mais avec la puissance spirituelle qu'il y avait Kassavubu, alors voilà, et que Dieu tout pour ça ne laisse jamais oublier. ces enfants n'abandonnent jamais ces enfants et vous avez vu vraiment le résultat aujourd'hui fouboumandanse ne cesse pas de vous le dire que il a la clé de la libération de cette deuxième colonisation tout iroindaise mais vous suivez bama rassemblement vous suivez muiscatumbi mais muis catumbi cestun juif muiskasmbi mama aza ata na droit e moko ya kokoma president na mboka wana te il est otout simplement ami ya hipolitekanambe lexemple oneke kai azopesa badeklaration wna azolobani alobi akogarantir hipoliteka nambe akotika ya akoma senatere yavi na mboka oyo a ye te akoma senatere yavi eza bakope bakope bakop na bango ne suivez pas quelqu'un à cause de l'argent regardez nou nous relaons le message ya nfomomandansemi parce que ila la clé ya libération ya congo ya kosilisa la colonisation oyo eza na congo et la vérité oyo aza kobimisa yango chaque fois o aucun politicien dans ce pay dediloaa ba batata bandekobanalisangaatia pourkoi lere ya verseu na 21 siècle to accepte une colonisatio une colonisation, colonisation toute roindaise na kati ya mboka na biso un grand peuple bantou oyo ou aza kozwa penda moutuna agumbi yango devant bato batoti ronda batoa ya batoti roandai le makako egare le mikombo so egare biso babantou le fils des extraterrestre to secourbe devant bato wana tout simplement parce que tomiyebi to te me toluka komiyeba mpo na komiyeba bokɔtana kati na bonjwoli ya nkongo mpo boyeba bokenda kozwa l... régénérateur e pasa lean mte fo modaem non bamaa batata bande les enfants des extraterrestres ba se courber devant bantoi ya batuti roindé non ceet pas posible alors botelemisa mituna bino bamaa batata band politika namb aljoe kabla cet un forcere ayei wana te po ete aorganizele bino baelektio oyo bino bokoganye no ifotokombatre e ye dune manière odi notre ayaki na violence ikitera e se pay par la violence bato mosusu bakoe a kosunga biso e ntango biso tolakisi vraiment notre détermination de nosbe cettecolonizatio bato mosusu nde bakoya kosunga biso parcque le monde aime lezom ford ndango bamoni boza makasi alor bakoya epa na bino oh no owi tokozal epa na bino bino toko acepte tee bato mosusu baya kokolonize bino omoni balandi biso mosulu ntanke biso tozolakisa faiblese na biso alor bato mosusu bakoya kolanda biso mpo na kosunga biso te e mçbaobasarte le monde ce monde naime pas de fena ce monde aime les gens qui travaille et d'alleurs ser le principe même de nzambe empungu tulendo qand le seigneur akongo travaille lai a les, on, les hommes qui travaille le segeur aongompasde ui attende la main du ciel yango bayakaki kopesa bino na baenseigneme kolonial yango wana baza kochasifie bino na bapaster ya basecte ba katolique ya basecte chrétiene ovoye alors bamana batata bandeko lar es grave ntango lar eza grave bomonaki ntango france ezalaki ocupe na ballema atour na bango nyonsotout bazalaki na un leader carismatique oyo abundaki mpo na kolibérer bango degole mais aujourd'hui nous avons un leader carismatique oyo biso tokolanda oyo tokoki koselibérer on se confia en lui au lieu de l'insulter par votre ignorance parce que vous ne refrachissez pas devant cette colonisation alawa bamana batata bandeko lare grave lare e grave motu moko te na mokili ako kondima la kolonisatio ya bapaya tala mboka mobimba motu aza na motu ya mboka ipolitica nambe alizozi kabila tuti roande nkengo wa dondo etuti polone rubewa tuti rwande Eh, bisengimana ntuti rwande le général raus nzambien naturalisé bele chadiri ntuti rwande ntambw emwamba ministre ya justice aza koboma bino eh? ntuti borunde alongwe na mboka na ye ayei epa na bino akomi ministre ya justice ajijaka bino na mboka na bino uba bantu vous faite la onte na bamboka mosusu nde basi babengani ye na makula na makula na makongo bana bangala bolali pongi boye mpo na nini bino batata na bino oyo bakombataki la kolonizatio belge boyei kovanda sikoyo devande la kolonizatio ya batwa tuti roandais ya batoa bino oli ye bogarvanise bandeko na bino bankongo bogarvanise bandeko na bino bamongo bogarvanise bandeko na bino babembe ba botelema na makonga mpo na kobenga na bantwa oyo yabatuti rwande bamakako egare oyo bayei kokolonize bino na mboka na bino mei bango bazala na mboka na bango bazonga na mboka na bango bakende kokonza bazal na ndeko na bango okakami no nou, nou some pas contre les étranger no toza contre ba étranger te me yo mopaya soki pe na makambo etali kommerse politike tikela yango na bayi mboka eza mboka na bino te bato na bato bazal na mabele na bango bakoko na biso batikelaki biso mabele wana bangala batikelaki bino mabele ya bangala bamongo batikki bino mabeleya bamongo bakongo batiki bino mabelya baongo batetelabaea balbabai bato na bato babatela mabele na bango devant la kolonization l ya pas question de partis politique tous les partis politique diven écesserement se dissudre eqe chaque mabota básala autodefense mpo aena Bapaya, ou oh, ba il n'a a régné. Bazali, Bapaya, ce sont des tout-Rwandais. Ils doivent quitter le pays. Ce sont les tout Rwandais. Ils doivent rentrer chez eux. Ils ne pe peuvent pas nous diriger. Ils ne pe peuvent pas nous gouverner. Pour nous humilier. Alors il faut un homme politique. Ba bandakuru, ba yango ba mokia, ba chilombo. zocontinue kobengaka bango josef kabila o ndeko kabila bato nyonso wana bazobenga bango ndenge wana ndeko kabela chef de letat baza bakola bo ce sont les gens de cime oloe biso toza kobundaya sileterin biso toza kobundaya si leterein bozobundailetern na nini naestceque devant la colonization basalaka opposition opposition yamasarade vantla colonisation dite moi vous les journaliste qiete laba o bozo prétende en bozo bunda sur le terrain vous faite kwala ntanobozo benga ndeko kabila chef de l'etat pendant que le député européen balobi yango ke moto wana za bopaya cest un touti roindai un sujet roandai bubendeoklandeo n depuis kako epui moto oyo aza kobundisa sette kolonisation fumu mwanda nsemi bio ozolobaki yo eza bage na ye na kabila na ipolitekanambe mais vous etes vraiment de véritable fenea voila bamama batata bandeko bana lisanga atimati vol nanga aoti koanonse ete baelektio ekozalate

vala bamaya batata bandeko bana lisanga antimati wana ezalaki mwa introduction na koaki kopesa bino na ntongo ya lelo alor toke na lombango mpenza na kongodieto oyo bitin de formatio ya le grad mtre for mandasemi aza kopesa mpo na koyebisa maye oyo mazali kolengelama kasi lelo tokolobela nanu likambo oyo etali bakrime oyo hipolitika na mba asali na kati ya mboka wana eza kaka ndenge moko ndenge bakrimi oyo leopol de leopol de asalaki na kati na kongo evla hipolite kanambe mokitani mokita ya leopol de ye wana sikoyo aza kosala meme crime tokolakisa bino bakrime oyo hippolite kanambe oyo esengeli na biso tobengana ye akende tozela baelektio te maponami te maponami basalakao na mopaya te amais aais alor na yango toyoka bakrimi oyo y aza kosala tokotala btin dinformatio ya de gr mtre for mida5ebi na kongodi eto nmo3227 oyo ekomamaki mokolo mwle 8 otbe 2017 y alobi boyo alobi le mre md5ei are de cie audio dpolitica nambe dmoatiu du congo tolanda bakrime oyo ya mabe oyo ipolitika na mbe asali na rpub dmoatiu du congo point no 1 po tolakisa bino raiso oyo biso ifo tokombatre mokitani ya leopole de na kati ya mboka wana tokombatela kolonizatio touti roandaise toutaki na colonizatio belge ya petit pais a cere de l'europe maintenant tokomi suo na dxme colonisation ya un petit pays au cœur de l'afrique centrale oyo ezali kotambwisana na libota ya batouti rwandaise en amérique au ti damérique personne ne peut devenir président d'amérique si n'est pas américain en a Personne ne peut devenir président de la France s'il n'est pas français. En Belgique, personne ne peut devenir premier ministre de la Belgique s'il n'est pas Belge. Au Rwanda, personne ne peut devenir président du de Rwanda s'il n'est pas Rwandais. Le grand c'est en États-Unis. epapi ndeko ben, e na e biso mobenga mw azali epapi boto na biso kiato kosunda azali natangi kaka bango wana epa wapi ndeko na biso mwa lumba na kombo ya bapa ya veron veron lingo oloba mwa mbisi ya moke azali antuka kuna moto moko te akoki kokoma presida mokonzi ya mboka sanke azala mwana ya mboka wana so oza amerikain te kokoma mokonzi ya mboka te jamais na mboka ya france moto moko te akoki kokoma mokonzi ya mboka san ke azala e français na mboka ya belgique moto moko te akoki kokoma premier ministre na belgique san ke azala belge ne sincerement que moto lokola louis michel akenda kosoutenir si n mopaya n sige tousi roanei azal presidenta na mboka na biso sa vedir que baz mona biso batusa na bango bazo mona biso bato te nous navons aucune considération alors po tozwa considération wana esengeli fo tobenga na moto wana par la force tolakisa exemple na monde que likambo oyo eserepete lisusu te na génération avenir alor na rwanda kuna na rwanda bakoki koaccepte teke mongala moluba monande mobembe mokusu motetela mokongo akoma presidat kuna na rwanda bakoki kondima yango te me bongo bino bakongolei na mboka bozondima mpenza ke mopa ya ruandais akonza bino bozobengae mpe presidat bozopesa ye lokumu bayebisi bino ke nkombo na ye ipolite kanambe kombo na ye josepf kabila te me bino bozokobakaa kobenga ye josepf kabila ezala bajournaliste oy so bazal na kati ya poto bakoya gba banani ba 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 ba. oyo bafabien tout ces mondela etamboelesere tout se mondela Eh? basafu bazwa kobenga ye kabila kabila eputa o senepas kabila so noso ipolitika nambe mpo na balegitime ba ya e vanda na mboka wana bino bozali baenemi ya peuple kongolais vuzali peye mpo na komplaisance na bino na mopaya na kati ya mboka wana vla voilà. bamama batata bandeko numerod point numerod hipolite kanambe estun fassare touti roindais qui a menti au peuple congolais kile le fils biologique de lourent kabila lelmumbiste molubakati Moulou ce qui est archifax parce que hipolite canambe est le fils biologique di touti roindais canambe adrien baa matata bandeo bakoloba na bino mbala bon momaealobi hippolite kanambe azali mwana ya rwanda azali motuti akosa na ye ke azali kongolais ke azali mwana ya lorent desire kabila azali mwana ya lorent desire kabila te azali mwana ya euh, moto oyo tobengi kanambe adrien tata na ye nkombo na ye kanambe adrien tata ya hippolite kanambe donc n ose a t papa na ye anam adrien coni de tout le monde commeça mei na perou ntango bayebaki ke fusi moritt japonais meis tou le monde tou les périvien batelemaki mpo na kobenga na ye mei tana na boka député européen asali déclaration awa ah, na parlema na bango kuna bainterpele ete abobi no básala motion de censure mpo na destitution ya moto oyo azakonza mboka qenon cette déclaration nous devons voir clair alors donc la destitution badépité baserenir mpo na kodestituer moto yango oyo wo ayaki kokosa bango voilà aye kokonza bino bozobetee maboko bozobenga chef de l'etat ba chef coutumier ya kanyaka bayoono outrage au chef de l etat mais mais dans quel pays comme ça du monde où on trouve un peuple hein, ignorant dangereux comme ça dans quel pays dans quel pays où les gens ne se revolten pa qa itrouve que babla bon voilà, celui qui ler dirige cetain étranger dans quel pays commeça el pays dans qel pays o en vener nétranger orqe balobi ba na kodi ya moi oy balobi mopaya akoki kosimba moto ya mboka te kodi ya moi soki botiki mopaya asimba moto ya mboka bosemodi toke na nimero t hipolite canambé est le neve de touti roindais jams kabarebe qui est un ministre du gouvernement roandais de paul kagamé et jams kabarebe a dit à un journaliste congolais que hippolyte canambé est un pure touti roindais qu'il est son never d oui c'est grave çae e ça grave i azali noko ya tuti ruandais na kombo ya james kabarebe boyebi james abarebe azalaki ministre azalaki hef detat major ya mampinga na biso na kongo nt oyo eza grave eh? mekele pays mekele peple bana ya ba extraterestre bakenda kondima umiliatio ya boye mpenza bakongola botelema bandeko botelema eza soni donk hipolytikanambe azali noko ya james kabarebe lelo oyo azali ministre ya gouvernement roandais ya pol kagame e james kabarebe alobaki na journaliste moko na mboka alobi ete hipolyti kanambe azali na ye tuti roandais aza noko na ye ye azalaka kongole te aza tuti roandais azali noko na ye deobongo bino bozovenere ye na kati ya mboka bokendaki kosomba ye kuna e boya kovenere ye na kati ya mboka na bino te biso bangala tokondima te bakoko na biso batikaka biso jamai tondima mopaya akonza biso e je croi si que asile mongo la meme shose e surtout lebakongo n accepte jamai eke mopaya akonza bango alor soki bandeko na biso baluba bandimi te ipolitika nambe azala presidat ba na bango bamemaki na kasaki soki bakatanga balobi ke bon bandimi na bango ipolitika nambe azala presidt na bango bamemaki na katanga me biso bangala tolobi net ekoki kosalema te mpo ezali kofinga bakoko na biso oyo batikaki biso babekike mopaya akonza biso te sepusa komonaki bakoko na biso bakombataki la colonisation belge avec efaié alo bangoa batata bandikobanalisangá atimati lokolo ese eyebani boye selemomake jamai ya kose souleve bakoloba na bino na monɔkɔ nini na lokɔta nini mpo boyoka okomona koyagba awa na kati na poto na, na, na televizio anaye soki ebe tebege eh? kabila kabila baza ka na monɔkɔ na bango kabila baza koluka soki babenda bango kuna bapesa bango kanyaka toyebi te no n ces pas possible sa yango wana mpe naza kointerpeler mondeko na biso mobenga je suis entrain de vous interpeler tika kotangaka kabila ce ne pas son nom so nom cehipoliteekanambe L'homme hypolithe Kaname a l'air de Joseph Kabila. Vous vous battez bien, mais votre est que vous continuez à l'appeler Kabila, c'est comme si son nom, Ce n'est pas son nom. Son nom c'est Hippolyte Kaname. Muto na elo kwenye loke zana kumu na yango. Mboa ba bingi mboa makako bingi makako soso ba bingi soso taba bingi taba. Token point 4. Le deuxième crime odieux qu'Hippolyte Kanambe est le fait que c'est un génocidaire tout-irwandais qui a tué plus d'un millier d'adeptes de, de Boudoudoudia Congo au Congo central en 2006. Elle les, elle les, elle les a jetés dans des fosses communes. Hippolyte Kanambe est un grand génocidaire tout-irwandais qui, en, en maître reprise, a fait massacrer des milliers de Congolais dans la région kinchasa et lesa fait jeter dans voilà, voilà, -wa -wa si de forse commun vol duxime crime voila eloko oyo biso tokoki kokombate lel politiaa bacrime oyo a kometre ya kokosa bato akosi millio de kongolais azali mwana ld ablaoazlimwanal dabla te aztuti randai cet un crime ekele akomi mpe koya kovanda na bokonzi na mboka na biso eza krime sikoyo tokoti na crime misusu yae oya azali genosider epai wapi en toukas na nambe azali gran genocide e e ya tuti roandais oyo epai wapi amasake badepte ya bundudi ya congo bobosali masake ya badepte ya bundudi ya congo hmm? na kongo central na0na na 2006 abwaka bango apenda ba ngwapi, abomi badepte yabunduli yakongo abwaki bango na bafoxe commune hipolitika nambe azali gran genocidere epaapi abomi bandeko na biso na kinshasa bino bakinwa boyebi hipolitika nambe ndenge abomi bino ndenge abwaki bino na bafoxe commune wana na kingabwa abwaki bino na baforxe commune na maluku abwaki bino na bafoxe commine na Eh, kingasani a bino na ba fose Abwaki. partout a bande konabisu ba Naba. na ba ayako boma na kati na mboka bino nakati, namboka, en tout cas mboka, mboka moko na mokileko bobitango na solo me bino vous êtes vraiment de peuple peu sérieux comment vous acceptez un étranger comme ça hein venez vous vous diriger hein et puis vous, vous ne réagissez pas qu'est-ce qui, Qu qui se passe là bas Qu'est-ce qui se passe Il y a des, des collègues qui me posent cette question, des collègues et des amis. C'est une humiliation, ça me fait parfois la honte. Vous risquez même de dire que non, je ne suis pas congolais, moi. Hein? Hein? Vous risquez de le dire. Mais parce que vous êtes un combattant, vous êtes obligé de lui accepter cette humiliation. Et c'est pour cette raison nous sommes en train de divulguer cette information pour que nos frères, nos sœurs, nos compatriotes puissent prendre conscience de cette humiliation, afin qu'ils puissent puissent pas à se mettre comme un seul homme pour combattre cette colonisation tout-irwandaise. Cinquième point. Hippolyte Kanambe est actuellement en train de tuer des milliers de Baluba et les jette dans des fosses communes au Kassai où les tout-irwandais Vais les mettre mes basse à cette terre pleine de diamants. Pour endormir de Baluba, sud-Kassayen, de l'UDPS, Hippolyte Kanambe nomme premier ministre Samy Badibanga et puis nomme comme premier ministre Bruno Chibala, encore du Kassai. Et se prépare actuellement de nommer Félix Tshisekedi premier ministre d'ici du di Kassai. C'est quoi ça? C'est quoi ça finalement? kana na limbola yango na walalingal ipoliska nambe antoukas abomi baluba ebele boyebi bana mwana kamw na sapo abomi baluba ebele atie bango na baforxe commune bamosusu bakimi na, na ngola bangoa batata bandeko mpo si, ko ba na koluka sikoyo po ete akanga badiama etondakona na kasai apakola bango mafuta na monoko baluba akamata anome bali banga premier ministre alongoli azwi mosusu eh, nani oyo cibala sikoyo aza kose prépare mpo ete anome félixe chisekedi na pose ya premier ministre bandeko na ngai mese kwasa ifo ke lebangala le mongo le bakongo se revolte ale tolongwe na biso na rdc nous nevoulons plus la rdc parcque balua balingabazwa biso na otage bazwa biso na otage tosanga na esika moko etanque lefus ya ba extraterestre tobenga na bantua oyo ya batuti roanda bayei kodomine biso bayei kokolonize biso bino bozakokenda kosala rbet epai ya bapaya wana po apesaka bino baposte ba premier ministre mpo abovandisa mopaya na kati ya mboka sasikwasa yo makambo ezopesa makamboya kanda mei moto soka asiliki na makambo oyo te alobaki no aza na serveau na eza na probleme eza na probleme o maino cne pas possible toke na point six haa fait tuer beaucoup de congolais dans d'autres provinces de la république démocratique du congo et les a fait jeter dans de fausses communes car le touti rwandais vet mettre main base à la terre congolaise de bantou d'afrique centrale hipnamé a bomi bacongolei mosusu ebele tuuotangelabinoa bacongoleis ebele na ba province mosus na na boyoma na ekwa te eh? bisika ebele politika na mba ya bomi abwaki bango na baforce eh? commune mobomi moloki tozalaka na ye na eh, confiance tovenerey na mboka na biso mei oyooza koloka o to boni alor tozotala bino tozojimile bino bahome politique oyo baza ko soutenir politika nambe bato lokola baatundu atundu iva chesesa terre kuna na rwanda aloba tekaza mongala atundu ce grave alor Ba amaa batata bandeko biloko ya boye erevoltaka bato bayimboka bakolomboka to ba, ba ba ke na point 7 le 3e crime odieu dipolitica nambe e kila fait asassiner etienne disekedi l'agent de la sia faizait de l'opposition au congo au service des étrangers krime mosusu epoetea euh, etiee ekedi abomi na ye ecienne ekedi ecen ekedi chsekedi wa molumba akufaki na bopaka te baboma yela asasinat yela asasine

entr de leare l et entre de lefare mamay batata bandeko il est entré de lefare na bandeko na biso bazosunga bazosunga yo ezali mawamini ezali halo bamaya batata bandeko tokobi sikoyo toke sikoyo na point tozaki na point 6 tozaaki na point s tokei sikoyo na point 8 amonaki ndenge liwa ya étienne isekedi babomie na hipoliti kanambe isekedi oyo asalaki oppositio a service ya bapaya taraye wana babomie na hipolite kanambebaasii mawa mingi ezali mawa toke na poi8 le 4e crime odieu hipolitkanambe kila toujors trike nsa aver des électio rp dmoratiu likongo crime mosusu yang wana oyebi ntango bozokorganize maponami yo ozotrike yango oyiba mpo ezalaki na kauze na yo eza rime eaie x foimobimba ipolitica na mbe na jamais gané aucune élection dx 0i six comme dx0idx0i euh, dixdux euh, mi onz aucune élection que ipolitika nambe agani ce pour cette rason mocatumbi parla noc pas de bi a orge ya pernati alors eza mawa mingi bandeko tozokoba a batata bandeko tozoregrete na ndenge bandeko na biso baza kokomprendre te, -te. makambo ma bakokomprendre peti peti na kati ya kongo bololi 9 pot le 5 crie dipolitcanambe son e fidelite pou la demokrasi. Ka la reprise demokrasi di Kongo, in e kreasyon de l'Oksidan soui la demokrasi model oksidental, e sete demokrasi model oksidental, ve ke tou prezident ki a de mandat sukcesif ou pouvoar, doua d'abor kite le pouvoar. Ki a lui de se reprezenter pritak. Or, Hippolyte Kanambe vene de deux mandats successifs au pouvoir et voulons flouer le peuple congolais se collabor de la majorité présidentielle parle d'un référendum où le peuple congolais voterait hipolytcanambé à vie alors que le peuple congolais ne veut plus d'hippolyticanambé le touti rwandais mais c'est grave le grand maîtemoi dance ee oui effectivement u demokratie ya bamindele kasi na demokrasi yango ya bamindele elobi na biso ete presida aza kaka ka na de manda nsima de manda alongwe po aya lisusu koserepresente emana tala ipolitika na mbe oyo azali mopaya bon tuti roande akosi biso mpo tozalaki bakizengi sikoy tolongwe bakizengi tomoni omonipolele alingi kolongwa ate alingi avanda na bokonzi alor bakolabona ye bamende baosi yokitundu batundu euh, baolenga ba, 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 ba. ba nkoi tuse kolabola alor baza kopuse balobi ke asala reférendume epai wapi atikala na bokonzi libela cet àdire biso babantou les descendat de aepte motwa ya tuti roande atikala bokonzi na mabele na biso ya libela avie monsier frère mkele nsulte oyo eza ensulte monene asala reférendum oyo ya kotikala avi libela na libela etseque bino bondimi yango nazotuna bino bozolanda biso na kati ya nkongo bololo bondimi eloko wana m grave epi bapolitikaere ba, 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 nyonso wana bayebi yango me baza kodenonce yango te bazoloba yango ba te volà le sel grand leder carismatique oy azoyebisa biso vérité tal la vérité itetie e pourtant tou le kongoleis neve pas de ipolitika na mbe bakongolei balingi na bango ipolitika na mbe te mpo na nini bino bakola bo Bon, je vais maintenir mon père à 4 Pendant que Biso vais était. ça, ma amie. Deuxième point. Le sixième crime odieux, Hippolyte Kanabé, est son nom respecté. Et son nom de ne pas respecter l'immunité parlementaire d'un député élu par le peuple congolais. Car le député du peuple, le député du peuple représente le peuple au pouvoir. Et lorsqu'on est député de l'opposition, on est obligé de faire des critiques constructives au régime en place, afin de le pousser d'aller de l'avant pour le progrès 10 eh, pays. sixième prime crime, les politiques ne que... Non, les politiques canadiennes ne accepter les critiques. C'est tout à fait normal. Hein? Il y a accepter les critiques. Dans les ans, parce qu'il y a que Il y a critiquer. Il y a critiquer. y a y a critiquer. yo so mona mopaya kosala bino bolama na kata ya yei koyiba kopie ya yei kosala bino baponte kosala bino baautoroute te bakobongisa bino banzela te kotia pesa bino bamisala te eseke eza probleme na ye ya yei kotia bakuluna kotia banditisme kotia eh, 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 piage kotia eh, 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 escroqerie ko t... nyonso ya mabe yende yei kotia wana eekotia bino bolamute namonaka bandeko mosusu bazbima tokozosenga na hef de letat ah, naingaki naloba me nabimisi te bakolobaki a ah. mbuta um. tika kofinga mpo baza baignorant nasuki kaka um. nasuki wana me kasi ezali mabe eza mabe meme mokonzi ya bayuda ela insulte race de viper wyebi viper ezali soqui motosana mesure a qo comprendre té asa race de vipère ah non mi numéro 1 le point 11 le grand maître mandansemi etait grand député de l'opposition il a déjà demanda au, au parlement il est ar ces collèguesdéputé comme u grad député de l'opposition qui dit toujours la vérité ekia le ron parle liputéasali de ndaccbaza toujours apprécie paaba colgue nayba député a, a député. cause ya bosembo ya alobaka mais tala badéputéyango lelo y bakangi mino dvatrae yapeuple na bango bazobanga imposter foser moto na lokuta hippolitekana mbalzkabela bakangi minoko mpo na nini bakangi minoko likolo ya se mille dolar likolo ya s ids mile dolare yango mpe hipolite ayaki na yngo na rwanda te azwi yango na mboka na biso ya bakoko na biso babanto cet grave toke na point d Généralement, Hippolyte Canabé a permis à ses collabos Matezolo, Chadari euh, et Kalev, Kalunda Motov, alias Kalev, de mener la guerre au palais royal de en afin de tuer les grands maîtres mondansémis. La guerre a duré trois semaines par la mystique des armes métrières d'Hippolyte Kanamé ont été bloquées. Voilà. bomonaki derneuremant ndenge elekaki na kati ya kinshasa epoi wapi hippolitkanaba eh, atindaki basoda na ye mpo bakenda ko asassiner le grad mtre for moanda sembe na palas royal na ye epoi wapiazwaki bakolo bo na ye matezolo matezolo azalaki ancien vice-président yabunduli ya mayala ki on, de Yamaya, lá, devenu aujourd'hui un agent de lanai hmm? na shadari oyo azali mopaya etranze tuti rwandais akalunda moto oyo azali eh, allie ya isis na kaida kalunda mot alias kalev donc voila bakei komene guerre na palein royal pandant t semaine mobimba <coughs> oyo boyebaki wana mai grâce na mistike kongo eke baarme na bango nyonso too ezalaka bloke bayebi yango tres bien eke ctf se mai soki totiki bakongola basekonfie na ye oi os parceqe ntango biso nyonso bakongole tokose konfie na fumu mwanda nsemi topuse yo en avant bato wana bakosala ata 5 minut te bake na bango yango nomona baza koutilizer bamedia koluka kodiabolize ettc ozamona koutilizer le pasa de secte chrétien ozamona heureusement ke bavisionnaire baza na libanda bazotinda message ftataio fetatation fet bolanda lokolo ya bato wana te bazokusa bino moto oyo bo bokolanda ezali furmu mwandasemi kia la kle ya liberatio ya colonizatio toutroandaise heureusema yango ana mvuduzi kimbanga alobaki bana na bino bakokenda mpoto bango nde bakoya kokangola mboko oyo yango wanafummadace mpadeledi eke ntango ipolitika nambe yakokende tou euh, euh, toute la diaspora congolaise na libanda esengeli bazonga rapidemant mpo totravaille ensemble mpo tobongisa mbokoy donc ikompte e sur la diaspora congolaise alors la diaspora congolaise esengeli mpe bino bofungola miso botala nani wana bogogolanda c'est se celui là qui vous vou lance un appel ya korezuindre ytango ipolitikanambe yazokendao sinon kue fumo mwandasemi esengeli biso banso tolanda bakatumbi pene perdi chirombo pene perdi <laughs> tozokobamaa batatabantokenanumero 3nsi Matezolo Chadari et Kalev, Kalunda Motor, ont coupé l'eau et l'électricité au Palais Royal de ma campagne et ont interdit les commerçants d'aller leur vendre la nourriture. Vous voyez les crimes du politique et ses collabos car même un prisonnier a droit à l'eau, à l'électricité et à la nourriture. Tango Bakenego siégeait moment' Semi, dans le palais royal n'aï an tr semaine mobimba baboyi biloko ekota baboyi mai ekota baboyi bakomesa bakenda kotekela bato oyo bazalaki na kati biloko alor vraiment meme imprisonne moto na boloko baprivaka ye na babezoin nécessaire te ya premiere nécesité te alor tala krime ya politika na mbe tala krime oyo ekopuse biso tobenga na hipolite kanambe na bamashete na bamakula na bamakongo bino bangala bozalka na makongo bozalka na makula tala krime ya boye ecekue to accepte kriminele akonza biso te tokozwa makula na makongo na bamasheti tobenga na hipolite kanambe apataka mbango azoki epai na ye na, na rwanda toana bezoin na ye te qrèe point quatrème point toujostang ba crime yahipolit cotinda biso siqu'oyo to bengana ye le septième crime odieux d'hipolitiqe anambé est le fait qu'avant d'arrêter un député national on l'accuse d'abord au parlement si l'accusation n'est pas fondée le parlement rejette, rejette cette accuation Or, Hippolyte Kanambe a jeté en prison de Makala le grand maître Mandasemi qu'il est un député de l'opposition très respecté sans au préalable avoir été jugé par le Parlement. C'est une violation de, de l'immunité parlementaire qui fait que par sa dictature, c'est lui Hippolyte Kanambe est inviolable à tel point que quand Monsieur Adrien Kanambé et sa femme qui ont donné le nom d'Hippolyte Kanambé à leur fils, et quand ses parents biologiques l'appelaient par Hippolyte Kanambé, ce n'est pas une offense au chef de l'État. Mais quand le député de l'opposition, le grand maître Mandansémi, l'appelle Hippolyte Kanambé, cela devient une offense au chef de l'État. Allez-y comprendre. Voilà. septieme crime ya hipolitika na mbe oyo biso tokoki kopesa ye ata pardon te oyo tokozala determine ya kobengana yena zonge epai na ye ezali seravedir ke na kati na mboka soki boza na parlema soki depite asali mabe bafundaka e na parlema parlema ekokonvoke depité bakoyoka ye kasi lokola ye hipolitika nambe aza na ye mopaya ayebibiloko babengi parlema te ye akotinda kaka bakoliti na ye bakolabo na ye bamatezulo bakalunda moto baliaskaleveyo azali alie ya kaida na isis mpe na shadari oyo azali tuti roandai bakenda kosala crime oudiou epai ya eh, legrad mètre eh, fumu eh, mwanda nsemi alor krime oyo ipolitikana mbe akoki koakise na, na legrad metre ezaa nini keno babengi yeipolite anamemais cest votre nom mai ntango papa na yo adrien anambe anambe adrien na mama na yo oyo babotaki yo babengaki yo bazobenga yo hipolite ekanambe ce n'était pas un crime ce n'était pas inoffense au chef de l'etat parce que cest votre nom eacetiaaaio oyo okoki kotinda bakenda ko asasine un député national no ce pas possible alors bocomprendre bocomprendre yango très bien tozobaki kokobama batata ba toke na poin 15 le 8 ceaudio de politica a mbe e de cacher ses crimes actuels au Kassai, Hippolyte Kanambe a donné l'ordre de tuer tout journaliste étranger qui risque de divulguer ses crimes du Kassai et les porter à la connaissance du monde. Ainsi, Hippolyte Kanambe a fait tuer un journaliste blanc et une femme blanche à qui on a coupé la tête et le moulouba collabo d'Hippolyte Kanambe s'est mis à ses... vec cete tete de la femme blanche tue cet grave mei bakrimi devant krimi ya boye mindele bakangi na bango miso babomi mpenza ndeko na bango mondele bakati mutu eh? me bakangi na bango miso kaka likoló parske azopesa biso mbongwo azopesa biso kita alor tokangi na biso misobo abome na biso ata ndeko na biso namodei ya probleme ezala te me soki mogabe abomaki boye bamama batata bandeko nde boyoki makelele na televizio tala wm krime ya ipolitika lambe ake abomi baluba ya kasai atie bango na bafarxe commune azwi bajournalise oyo bayaki koinvestige likambo ya masacre wana azwi abomi bango moluba kolabo oyo akataki motu ya mwasi wana ye wana aza kosepromene na motu ya mwasi wana setadi hipoliteka nambe ainitie la barbari genoside na kati ya mboka na biso balakisi na mokiimobakeno biso babantu tozalaka na respet na etre imete mai segra oke okay, biso babantu tozalaka na bozito ya bomoi na moto Eh, bmabatata alor bandeko na biso baluba akcepte babiloko aboye bazokondane te bazoloba te ikontinue yakocolaborer na individu wana mopaya oyo ayei na kati ya mboka cest grave sme point la communauté internationale voit donc l'ampleur de crime edcaam yoidx kilo place au pouvor le soutien toujour bienke bakrimi wana tolakisi awa mei bamindele oyo batiaki hipoliteka nambe bakangi ba e ba na bango misoe bazoloba te epui bazokontinue toujours kosoutenir ye mpo na baoyo baza komikosak hipolite kanambe bakonvoke ye na se peys owana eza kolala pongi yababebeoonwaaongi y hipolitekanambe batiki nanoye na mindele te mpo azopesa bango nyonso oyo yo aza nango na, aza, aza na posa na kati ya mbokana mpo azosunga bango mpo na kodetrwit kodecimer le peuple bantou ofungola miso point17 cemme pays occidentaux qui verse les larmes de crocodile Quand les nationaliste di tieremond arrive atuer d blanche chari ebdo a paris kaa mindela wana ntango babomaki d personnes na chari ebdo na france basali donc serimoni bato bayebele bakomi kolela ba kobimisa ana miso ya bangando s a ce qua kele monde coma oh monde yandenge ni bandiko de osusu nafandaka boyiti natali te bamaa batata bandeko desision okoakinaazwa desiso naloba na ngai esusu te navanda mi sikoy soki mpo ovandi eza lokoya oparticipe na maleire ya bandeko nayo eza mawa mingipon8 me mme occidat ferme lesyeux devant les atrocités de démoatiueducongo qui massacre des milliers de congolais et le jette dans des fausses communes si la justice était juste à la cour pénal internationale on devrait immédiatement arrêter i politica nambé enfin qui termine sa vie à la cour pénal internationale douze personnesbbomn ma charie do basalimobilisation monenebabiisi mei devant crime oyo ipolitika nambe azosala na kati ya mboka 8 millio de mort bafose commune etondi na kati ya mboka mei oyo babengi cour pena international ezwa ko interpele ata eloko moko te mei soki tozalaki vraiment na cour pena international ya sorosoro oyo oh, ezosala y justice ma ngai nakanisi ipolitika nambe esen akenda kosilisa reste ya vie na ye na kati ya prison ya a na cour penal international pokoiz arrete les innocet mais n e criminel compolitica na mbe on larrete pas la dame zambi, eh, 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 gambienne oyo azali mokonzi wana ya cour penal internationalestceq Oh mon Dieu, quelle planète Terre que nous avons! C'est grave! Alors, pour terminer, bah, bah, t t dit, numéro 19. Point 19. Mais puisque cette cour pénale internationale ne s'occupe que des Africains qui ne sont pas des agents de l'Occident. Nous regrettons seulement de voir l'injustice de la Cour pénale internationale. En effet, un général juif peut commettre autant de crimes qu'il veut à Gaza, il sera toujours protégé par l'Occident et on ne l'enverra jamais à la Cour pénale internationale. Pourquoi ceux qui sont mécontents de l'arme nucléaire nord-coréenne ne disent rien du politique vandi rani ongoas a nordcoréen ar sa0 raniu il est impossible de fabriquer larme nucléaire ingeta ibobo e boboawmais ah. parcque pomoni bino moko kour pena international wana ndenge kaka bandeko nyonso bakiza kaane yango esalemaki serma mpo na baafricain oyo bazali bana misala na bango te soki ozali mwana mosala na bango te alor kour pe, eh, pena international esokipe na yo soki ozali mwana mosala na bango no batiki yo bien tranqile kontinue kosala crimi na yo biso oza na bezoin ka na biloko ezala kuna na mboka wana tozwa yango mpo na kotonga mboka na biso aaa okomona meme n général israelien akoboma na ye baarabe ba kuna na gaza nzama bakobenga yi e na coupena international mpo bayoka ye vla voilà. bama batatabandekobanaliangayawa mei baza kou anguema na corée du nord anguema monene na corée du nord azala na arme azosana arme nukleere azotinda bamisile etc me moto oyo atekeli yeba iranium mpo afabrike ba arme nikleere wana ezali politika nambe mei mpo na nini bozako anguyema wana ezali epa ipolitika nambe te, te oyo atekeli ijonm eh, nini eh, ranium mpo afabrike armeklr C'est lui qui a vendu l'uranium à, à, au président nord-coréen. C'est Hippolyte Kaname Aleph Joseph Kabila. Sans l'uranium, le président nord-coréen n'allait pas fabriquer l euh, euh, la bombe euh, atomique ni l'arme nucléaire. Mais pourquoi s'en prenez-vous au président nord-coréen qui a fabriqué la bombe atomique et l'arme nucléaire? celui qui a vendi à ce président nord coréen el'uranium euh, euh, qui, qui lui a permis de fabriquer la bombe atomique vous ne vous nes occupez pas de lui hipolite canabé qui a vendi l'uranium au président nord coréen pour qui puisse doter de l'ârme nucléaire pourquoi vous Vous qui dénoncez le président nord-coréen d'avoir fabriqué la bombe nucléaire et vous ne vous occupez pas d'Hippolyte Kanambi, le moteur, le cerveau moteur qui a vendu nos spares homme au président nord-coréen. Et aujourd'hui, le président nord-coréen s'est est doté de, de la bombe atomique et la bombe nucléaire. Hein? en toutcas bamaya batata bandeko le monde nest pas juste no ezali biso le peuple bantou les enfants des, des extratereste biso nde tokotia justice na kati ya mokili oyo nous alons changer nopas le monde si nous alors tolongwa kolandaka bato mosusu na nsima toseetre biso nyonso tulisanga moko comensele home derier fumu mandansemi qui dénonce e qui donneequi e dit la vérité pourque no puison no libérer so qui toingi tose libére nokite alors to, to, to fanda ka andengo wana soqui toingi toselibére le plus vite possible nouavo unser der carismatique asuivre se fumumwanda semi matondo mingi na bino banso bamama batata bandeko tokomi na suka ya manaka mabiso, ma biso mapokwa malelo en toukas tokutani na bino mbala ya nsima botika na kima ya bakoko na biso eke le seerya kongo benise la repu démocratique likongo benise le peuple kongolais benie fumumwanda semi ntoukas ingeta ibobo ibobo la lutt et la victoire est de notre côté mathon